que l'Éternel est Dieu azwaluku mona kombo na esumasiel lo bananzambo elata kinzoto molimo na e kambabiso bana mama bo like bo s'abonner bo cliquer na cloche à notification bo tcha ba cœur na ba like pendant ba commentaire na bino bana mama boza famille bota boni bino kuna nzambe apambola bino e bongo yanga ba jika chou ba jika fan ba jika love ba jika families and sister boni pe bino kuna nzambe apambola bino ba pakananga ba kula kananga ba ngoya nanga sako ekinyo ya bino zaki mondial international mokili mobimba la paparazzi de la presse autre m'a dit bo solo na YouTube bana mama kulala kulamuka bana nyango kolala kolamuka boza la kaka scotché branché simonté na ijika bébé amour tv makambo ezali bana mama soki na makambo ezali penza tolali tolamuki tokomo yo kabarando ekitaki e mataki to yebite toyoki dans le kambo gel show bana mama gel show oyayaki na vuluba ayaki na loyenge moko ya makasi ayaki ke akino kufunda mopao ayaki tango bana poto ba faire comprendre ye ayeko comprendre ke oui li kambo linga ko sa les ayaki ba bepe alo bia zo retirer plainte mais ya lo bia zo retirer plainte mais makinga ndipe kuna simbi alobi gel show ke ko retirer plainte po ye alobeli gel show mabe ye nenga simbi j'ai le show iparaza kinza mvwete a itiliza ki ango kinza mvwete za moutou a yebi nda koubien se ka yebi yebi ba sekre nyonso o yaza kanango ya j'ai le show so ki j'ai le show a meki e goza ane masa si kalikile donc toyo toyo maki ngante abe aza na ba uzi na ba yana na ba ubi obi kutu obi alobi azali na ba char de combat akobimisa pe banzo ina ye ba hiho ekozala wana kita kita Jael Shua alobi bo tozo tia ba video bozo ka Jael Shua alobi bo akopesa ye makambute a ya solo ye pa za ki zanvwete ye ayebi penda ku bien ayebi ke azasusu na makambute makinga dazolinga abotole makambo alors ye azui oyo epa ya makinga di akolanda oza chef na bango focus silence alobi bo bala baba ezande makambo abia kangi makambo ne ayebi ke makinganja benda abatu makolo benda abatu gaz pe mupepe makinganja pe kuna zaka kutomboka j'ai le show répondre nge komine ya makasi j'ai le show abi na zota la ina liso ya bata témoin de Jova alinga benda nga mai alinga sisenga abenda nga makambo avant tocha ba video to ntolo bali kambo na sepela kite na video mona uka ke pande ona biso ndeko na biso asalaka ba analyse toyokaki likambo oyo ya Evi papa ya Suisse modele balobi abengi mama bokilo po afinga ye mwana na ye moko pa lobi ke tango abengi mama bokilo po afinga ye bazalaki na ndeko na biso oyo ba merdine yango tolobi na mama na biso mama okobota mwana soki muni mobali azui na courage abengi mama ya moto afingi mama moto seke ndeko na biso mwasi moko afinga mama na ye na miso mobali agangela mama na po yo mobali eza tate ke o répondre mabe na mabokilo ta msu na message mais obengi mabokilo ozana mwasi msu ozo finga mabokilo topeki saki yo mama tobaki mama za na nzela ya nzambe kokota na kopa mwana na yo te lelo yo mobali obo apesa ki profesi balobi ezala ki felite yende profesi penze yeli ye nzamba alobi Dieu m'a dit opea mobali nanga bokilo na biso ya sala bokilo ya solo solo lelo asimba telefone afinga mama o apesa profesi bino mibali ya ben poli boye boutaka wapi oza mobali wapi na mama na yo obenga mama bokilo do place pe soit disant de bolo baka bobota mwana kuna place bobota mwana kuna seke mama akota na kop na mwana lokuta mama pe akoma ko banga bo bimisa ye yango wana oza na audace ya kufinga mama na to omona mwana ata omona mwana ne mwa finga kai yo ko finga ete yango ne ko ndima mama oya lekaka epa ya petite sœur Raissa Pindi na pesie mbote Raissa Pindi oazalaka na Londres mama na Andrea
donc to pesi mbote mama o ale kaka e pana ye o enregistraka mama na biso alobaka ke mama ayebi makambuana mama benga kaye alobaka mambalo mama kamsuki azemeza kalo kuta makambebelebele tukumundi mama wana mama no bana osambila na mama kenenga lobaka mama bloka batunyo so CFMC mama bloka kuma ko proteger mwana na ye to boy te mwana za mwana na yo me ba proteger ka mwana na katia buzoba te e pe sarbiso mawa mama na biso congolaise aza mama ya batunyo so boko mse lokola li papa moko boy afinga maka ah na ebite lo ni ezoleka me serenga ka ben pasi e vi o ya koko simba telephone po afinga mama bokilo soit disant ma koko ya mwana na yo et pe si pasi pe mawa to zongi na makambo ya Jael Show. Jael Show alobi a kopé sa makambute a kopé sa makambute boyo kabino moko eza kita kita ba Jael ayeke obetela nga ba jeta mike mike e ana lobeli elobi bomoni a koko répondre a yebi ke so a meki to yebaniti tara pona pese kanda na fingi no elongi poussière nana boduga responsable ne fi mo zoba zobo kufeli mo anwa bebe osama tanga te kako we la ba concert ki zengi no na mona te mukala ba makangu no akala okomise mobali no taba finde bwa kaba zoba mobali yo koma obote la bana aka mukala ba makangu na oti we bi ba vie o bandola la oti o yebiti se rozo kata suki mupanzi o tambola na tanti na riet ka jingo yebiti mobali o lelo komisa ye o mobali na nga bele aka mukala ba mibali no ovanda na ba mibali bu ero ana ona sikse mibali ba oti ndaki osomba biera ki ndo osomba ba shimbok do mukala ya ba mibali no lelo koma obote subana ba fimo ba sans esprit bazo ba bangoto bobo ba kebere moko boye poka ka ba fimo pe bana bo moy ba prêtre non que tanga ba kombo na ba honte er ba prêtre na ba olalo ba yara na papa bana na out ba yara na ye ba otinda ye yo sala ka ba emission papa bana na tele milio wana biro mukala mais lelo liko ba kuita ko mo lala o liko ba kuita ko mi se peper e ba fi vanda yomono raisonner bolimo ne bandande ni raisonner non non papa mwana na tokutana wapi po linganga avoti ni namba mikala no baya ko boka ba jeton yomono raisonner bolingo yanga na mobali na kanele lo e bandande ni bandana na debi ponga na ebi debi bien makasi ngana yo na na boduga to ebi debi na commencement alors si la mananga yebsa papa mikala no botali samando ki koto po awa Hiroshima ya ezika nana ona lilikambolo bananga te o répondre ngati po muto ko tine la Jael ki zanfo ete ayebinda ko bien abanda ko yana ba crèche o moni ko répondre nga akomi yo nga na ko pesa ba to succès te ayom to za succès mozo crèche ba so yeba ko za succès Jael po ni obatela succès noté so ko yebi ko na succès ba ba jembe noté ko bwa ko la pe ba ba jetante so ko za succès ko loba pe mambo ba tuté yo za na succès zo ba mambo ba ba ko répondre o komi yo silence te silence te obanginga. Silence te obanginga po yebi. Po so obanginga te répondre nga Jael. Répondre nga ko yana jeton te otanga kombo nga te te. Nga erna ono baboy. Nga on s'adresse pe yana Jael ilu koki. Ezante ko ono ba Jael ilu sous. Ya yo lu koki. Moko a kamarade nga. Nga on s'adresse na yo. Obande ko chaba maya moto. Nande ko seka batunya so baso ya. Eh rando vérité moi na page di cœur. Batunya so babande ko ya ko loba. Eh hey, kuna jela bo ke lo jeto. Nande ko seka. Wana ya ba maya moto tumba ke lambate. To yebanit. O jela os faire face nanga. Nani? Nani ni? Kai. Boye langa o oza jalouse na ye. Oh Karine, azo envie via Jael. Karine aya poto bimate. Oh non, bimana ke we. Na ke vana nganda nde Jael o vanda olia ba Thompson na nganda. Depuis na kini banda boye binge si bo mona ngata na sheta na olia tabanga Karine. Ah, oki mwana nga bi non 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 non. Nge si ba mona nga. Na sheta na olia taba. Na kini na vanda na nganda tina yo vanda na nganda poto ni. Na liya malangwa. Ko nga mona ebo sala onte nandaku. Na vanda na liya nini. Nanganda, na Melanie, Dopeli, Linzanza, Yalef, na Melango te, c'est pas moi ça.
Non, vanda na nganda nina sala muziki te na fiali kelimbate po bata muziki nde bazara so bapanzi muziki baki omela. Bata li kelimba nde bakenda wako samba mbo na bakwa li kelimba bakenda wosa diskisyon na ba restaurant. Na sala vio na tesiko obo ngibo mwona na libanda. Libanda nini? Na bima libanda so na ana randevu na ane loko osalo eze importa. Ka boy, o vini jela o mene na poto o nga na menate o elengi sanga. Mwana mtu na yako tu poto na sana mkanda teme na kenda ba Swiss, na kenda ba Hollandi, na ba Ferri, na kota ba Limande, na tambo li poto nyo soti nande na lebi na silama, na vande li bana nga. Oh, ero yungana ki osutu kida jela kende ngandalie Thompson, ovi oh, jela, ovi oh, vrevi gu, yango karina, oyo kede jalousi, gu ya nini, kalamin to bandula na ba salon abatu. Ba fute la bango hotel suka vandre, dinde ba zana deba bimisi ba ono hotel. Non, bah, fouti, souté. Yé, monde, zana, orchestre, et qui, Londres, qu'au bête, bon, bah, au tic, en France. Bon, l'ouka, des andas, qu'on y place, bah, au tic, et donc, la place, bah, au tic, on l'a, n'est, na salon. C'est quoi, jalousie, n'est, non, yokele. Nangam, tu vas payer sans la chambre, n'est, bourba, n'a pas payé sans la chambre. Nangam, bah, payer sans la chambre, n'a, là, là, n'a, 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 yé, moutou, et orchestre, et qui, Londres, bah, au tic, n'a, quoi, bah, warrior. Ah, là, là, n'est, na salon, bah, sautake, n'a, poa, ma souba. Jalousie, wana. Tu es Thompson. Oh. De yana pa, na Europe, e yana mboke kine blu koliete kou li ka Belgique, pou votre information. Na Europe. Boyo ki badeko, jaye la sambwe pliske ko sambwa. Kamarade a telemeliye ba na mama. Alobike, jaye li fwa li ayakoloba. Po na bino, jaye li fwa ayakoloba. Akomi ko finga nana boduga, abia tusha kaya likolo. Soka longo na nana boduga, akomi na mkonjaba wario. Siko ye azo linga fungula. O ezali nini na ena gardi midi. Bitumbe bimakuna te. Nzambaba te la kaka bango. Bana mama. Boko yoka siko yo. Sombele suka na bisanga. Jaeli sho ole a repondre ye moko. Abia upesa makambute. Abet po baza ensemblet. Ape si pas epa ya nani. Ape si pas epa ya mutubo dekouvre siko asoso la maki nganji. Ba fio yo poto ye di suto baki nini. Bilo mo bol baki nini. Nde kya memele bi so susu ba empoli na rezo sosyo. Ma finge ko za susu e kenda ke zonga ki. Bana mama. En attendant ma kinga di azo zela. Jael. Aya ko repondre Jael a pesi bali na mutu mususu. A pesi pasi na mutu mususu tozo landa. Mwana mame ma kesu na luke tute. Ozana poto elamba malonga te yo finga Jael Jael ango kutuka po Jael azo calculé o te Karine Jael a leki o lelo ka Jael a bien yo te le mana Jael te o finga Jael faut des temps mais yo mi bimisa e vrai face na out po no sala ka na filtre o mwende o bimem mwindi loka makala na kamera ken o ta ki forme longino te vrai longino ya ngwana ti po no akosela so ba video na ba filtre bele a sala video sans filtre totala. C'est la vidéo sans filtre ton Jimaout. Ozoza ozata ne lamba bien té, ozata ne loka malonga té na mwana no banda en tout cas grâce mbizie, ngai nde na zaboyi. Mukona ozasu décision na pota mwana. En tout cas fona sa le fona la ta mwana ngande grâce mbizie banda la ta mwana ne banda bu bébé. Grâce mbizie la ti mwana ne lamba grief banda bu bébé. Mwana na ta ba bota chair. Ala ta ba doudou na chair, ala ta bilamba bien, moi na toujours propre ta maman ne mutu e peta mut internet. Mais grâce mbizi au boko la moi no senti pe moi na zo kola na poto moi na poto Karine. Yo boti moi na poto a kola loka na Afrique. Hein? Moi na tane la mama longate. Moi na na banda to moi na kika na ba pyjama loka maman na e Yesu e bosala nde collection ba pyjama na famille. Et tu gal peto bon na kizenga maman no Charlotte na pyjama. Yende ka nde zo zanga. Donc au zipetan au latino et la mama be ou ma longa te forma bien te pour soi ma longa te au zipetan ba no finga nana boduga yo kokena nana boduga yo Karine yo banda ba pota yona mama na obo eba tande ba kumba mutu kate bo somba bo simba ta permite na vie yo finga nana boduga yo ebi nana boduga nda viva na kisha sa a po nana boduga sa leoni. Mouto azo finga nana boduga. Nana boduga aza mwasi ya directeur a marketing ya orkesa fali. Mopali mwota asiporta ba finga mwasi na e. Siko tangu ye a finga nana boduga. L'idée c'est quoi? C'est toucher a fali.
Bon, on dit pas toucher, fallait aux zengani. Ba waya, il faut pas fungo la misu na bino, ba oya robeta, faut pas beta, zoba zoba na Karine. Bon, ça lisse, ba jete. Parce que mouton porte promotion le loya fali na internet, ko le kanana bodou gazate. Ba na mama, j'ai le chalobi ma kambunde a kopiate. Ayebi, nde ba benda kaye ma kambu. Abi rande oyo, ezali piège. Abi ako pesa ma kambute. Bino bolo binini. J'ai le show, apesa ma kambu. J'ai le show, aloba, baba nda rando. Eko zala wana ndenge nini. Yeba ke rando wana makinga na obunda nwe moto obunda na bahiho obunda na kamaradi na ye. Siko eko leka wana ndenge ni ba sekre nini ko bima. Makambu nini ko bima. Bana mama eza pasi pe mawa. Tozongi na nabisu makambu bele bele toza nango ya boire ya manje. Lika moko kato weko loba awa. To fungoli parenthèse moko boye. Yango makambo ebele biso to lobaka na réseaux sociaux, o to panjara ba famille ya bato, o to kendaka basalaka bana bato ba ADN, tozwa ngo wapi yo. Bo vandika bozwi ni solo. Mwana Kofi Asuka Saint James. Eza yete, mwana ya liate, e mwana ya Kofi te. Metande Kofi azo confondre binoka. Bana mama ba oba yoki ba yoki mweto cha nzembo ezate pona copyright droit d'auteur tokoko cha yangote asaleli mwana na ye o azan anniversaire je pense le 3 décembre yuti ko le katonini asaleli ye nzembo Saint James mwana Kofi Olomide azo préciser et ça rabino sonité tang boyaka na mama solo boko sa pasteur Mike ake no sala mwana aden basala pe bima mwana ye. Bo sala sala bato okeina, bo bimise la e papa, papa mwa kenda wapi. Fali ye moko aleka, alubiki ba abana na ye, kon basali ye mabeba benge bembe. Bo mona ka bo molo a changea version, alubiki ba na wana ba abana fali. Bo sala ka bongo ponani, yango bo bota te. So bo za ba papa na ba mama bo za na ba papa te, na ba mama te nzembo ya Saint James, epesi bino sonite. Epesi bino sonite, bana mama. Tozo tia siko bi lili obotala, mwana o na papa na ye. Mwana tsuka na ye pa liya, kade na ye. E sala bino sonite, e sala bino te ke kama existe. Bo kabola ba fami abato. Bino nde bo ponaka oba za bana ya mutu boye oba abana na ye te. Bo suki wapi, asali joyeux anniversaire ya bana na ye kaka. Ya bana na ye kaka. Ezo swa binote. Esa binope sonite, Boland. Tata Mutombo, tu me crois jamais. Tu me crois jamais. Regarde comme il est beau, mon fils. Voilà, on est chez nous. Hein? Tu me sais, Tindramo. Tout moi, na o ya bimise loni makase zata Mourinho, te. Ezande Saint James. Tala misu na ena papa na elongi na ye. Ako ki si 16 ans. Le 3 décembre. Yo kasi Kofi otika bana na ye o ya bokola moketi bakoli. Siko, nze mwana sali si Saint James. Bo chango pete. Bo yina ili ya likamuni asali bino nini. So ki bo aba deuxième femme. Ou soit oza ba voleuse de mari. Ou soit boza ekolo moko na nandeko. Ou soit pe bo linga ke ka bo aba fanatique. Me bo linga ye na nenga malamu. Bo zwa pe nze mwa sali si Saint James. Bo chango te. Kofi au beta bino ba jemo ko ba 12 au beta jali kolo jase au tika bino e bozo kumisa kumisa e melodi motema akoyaka na suka beti bino 12 o melodi motema ba pesi enda ku wana residence de plurio so de plurio aya beti bino 12 bo komi video ya kala Kofi au sambu sabino kaka ndenge to moni mafisi o babenga mafisi papa Suisse. Ndenga zo beta 12 kuna na merdi na koto azo beta 12 koto azo luka mukanda koto alinga zonga pona 6 balingi bafungula soki nini studio bota la susu o mama c'est la fille de qui là-bas et
Vous avez vu ça? C'est qui là derrière sur le panneau, maman? Ma fille. C'est ta fille à toi? Comment elle s'appelle? DS. On est fiers, Didi. Didi Stone Yewana. On continue à manikina na iti. On de manike a solo. On de ata boulgi bo change li kam. On de manike a solo. Didi Stone ye wana ba tche ya uchi suko leka. Ba tche na pano ya mounene. Mwana lia. Alia selibino loko te. Kani nga sepeli na ye. E, oh mwana nani mwana nanga. E, boko tutu. Kaisa uka pesimino ba tche. Wande ba fanatika alia. Po ero boko lobe la suswa lia. En bien ou en mal. Aotika la lia. Didi Stone mwana mama lia. Ngo yoka pifo level. Kitoko. Alia pesi kwa comprendre te. Asinye yo mao banga sute. Bo loba. Boko loba. Muta ako kende kaka. Bo tika te. So muta kufa na mafinga. Nde alia ako bika. Ako pema. Alia hii wana. Aula kisemino ki mwana na ina bapanwa minini. Mama mota tika mwana. Aulo belote. Libale kufa o abenga mubali mafisi obwe. Azo finga te. Auseka nika usepia na sikisa mwana. Eswa. Biso batokota na bafamia batu. Bosala e adene. Bosala boye. E boye. Yo kanisi ba kofia na baba tuti. Baba tuti. Ndeka yo sana mwana nuna ndako. Actu de net. Na u repete. Ndeke kaka ba msusu bana bana mwana ndako. O ba bota te to comprendre. Nouvoze na boti te. Nzamba opese kama bota. Mama papo ozo landanga to fanatiki. Waka na mwana nuna ndako. Yo na mwana nuna diskisyon. Ale mwani batalibanda ba yoko finga mwana nuko ko wolo la ye. O njima. Ko bambe mabanga o telema. Mais siko pourquoi binu bolingi mopao afinga bana na ye mopao yo bolo bana didi education mabe kasi bo finga mopao tu muta edika mwana sana ni mama na papa ba parents mi bale ezate o mama na stang bozo finga didi bo finga mopao tang bo finga didi bo finga directement mama lia ozo mona nanya gata didi mopao muta gata didi. Ye mta komi si Didi, enfant roi o Didi Aza. Kasi. Ozo mwa, ye moka loba ke Didi Azali mwa ambiant. Do ba za comportement moko. Ba tika li kamute ba fayoulo. Ozo mwa, ba za comportement. O tche to tche. Siko ya biso nini. To sa la banalize, meko bate papa kabwana mwana ye. O mwete ki aza moto, aza ime, aoko kabwana bana ye te. Siko nenga yembe li Saint James, si wesel bino soni, a repondre bino ki aza mwana na ye, na lia. A yemba de depu yo, apele papa, mabe. E sa biso soni te. To sa la banalize, meto chika kukabula ba famia batu. Yo nongo zana so famino e kabwane za divize to mutu mwa yebo mwana nongo sepe anu suta kumulanda mutu anu nongo sepe la. Ndeto sara makam karma exist. Li kambo yo mopo azo vana na Saint James oyo. E yo ki sabino soni. E sala bino pe na tre soni. Nan zembo abimisi. Siko bama solo bo yaka nango ba kangaka alia mutakala. O alia ndenga za boye. Abota ki mwana nana mutu mususu. O kofi muta beta kabasi. Kofi muta mutu pendaya ba problem. Basi ba saka nanganete. O zana chambre ye na kuzina. O beta mwansi msubi loko wa banga ate. E bongo siko yu ya kolubaki alia bota na mobali mususu. Tye. Kutu ya zo wanga nana bana mususu. Yangu alia yangu aza deesi tonani. Boti kama kama lukuta. Nelo boko ma bakeina. Bozo nisa bangwe pa fali. Te bo binisa kaba papa. O babota kaba keina. Sonye. Epi bato wa sala ngomo ko ba mama babota bana. Ba papa pe babota bana. O babenga kana ba telefon. O bachaka bana ba ninga ba kendo sa bangwe aden. Yo bana o bota na kata ndaku. No sala bangwe ba aden. Eza pasye. Bota la likambo. Epe sa sonye. Kofia lingi bana na hii. Bolingo balongo la kate, bo mata, bo kita. Bolingo balongo la kango te.
eza eloko eza iné o ewute pa ya nzambe to bota manango moteme lingaka o yango elingi kofia lingi ali na bana na ye boko kiko sala nyonso eza kaka po akoli azana bezwa chanter zo ayemba ya malonga mwana na bozo bimisa ye wana mwana na biso keyana olomide yo kasa bota ina nani abota ina famu oyu mwana chai awate oya yemba nzembo wa didi tozo yo kangokuna si didi Disney Stone fais moi ça si aza étrangère ayaka ko yemba nzembo wa Disney dosuki nzembo moko si ndeta mwa yoko yemba nzembo lokwa grand tireur ayeba ko tirer kaka nda tira babota mwana wana ya kobombana babota ya kobomba na zakapeka chanteuse chanteuse ali bosote et je pèse mes mots que aya ayemba mopa ou a raté ndenge kaka mam toyo ki sou chanteuse musu sa uteke pa bozi boziana komo nekute za nani ya nani wa ayemba elongi a rival ye wana pe kofia rata ete ale ba yoka na kate kofia refulai a faire retourner en Afrique ba ki na poto do ezaka ka ndenge bozomo na pe melodie motema chanteuse melodie motema ndeka parce que nanu azungolu akubota te botika kokabola bana batu makambo na nzembo mopo asaleli mwana ne au confirmer mino ka mwana solo epe sabino soni total ali susu. Tata Mutombo, tu me crois jamais. Tu me crois jamais. Regarde comme il est beau, mon fils. Voilà, on est chez nous. Hein? Tu me suis Tindramo. Vraiment, Kindoke, côté des réseaux sociaux, c'est terrible, bande onangai. Eh! Moi, na kokani pe na papa ne bo, mais bozo lukaka trouble. Ali a pas bien ko répondre, binote bozo e makambute. Bolu kaka trouble, bolu kaka ba famille ba te panza na ka bolu kaka ko finga bana batu ba bana na ye. Et puis Sabino sonité to changer na biso sujet. Del Piro, appelle papa pour te donner son Kimia tin internet. Chaque semaine, les quadres nous présentent un nouveau bébé. Un record d'enfants de taboulé est en danger. Les amis, tout le monde en ce moment peut être l'enfant de Kofi Olomide. Même toi qui regardes ma vidéo actuellement. Personne n'est à l'abri. Kenaya, désolé, hein, je sais que Kofi c'est ton père, mais moi si j'étais toi, j'allais même pas le calculer. Il t'a régné durant plusieurs années jusqu'à ce que sa fille préférée lui tourne le dos. Et puis que Didi Stone n'est plus là. Maintenant on voit tous les gosses. La semaine passée c'était Manolo et maintenant c'est toi. Kenaya, laisse-moi te dire la vérité. Quadra t'utilise pour vexer ses autres enfants. Franchement, j'aimais bien notre vieux Kofi Olomide, le Quadra, mais je viens de comprendre que c'est un père toxique. Et Quadra, un enfant ne remplace pas un autre. Si tu fais ça pour blesser Didi Stone ou Del Piro, eh bien que stratégie Nouana elle est mauvaise. Ça va engendrer la haine. Ba jeune toba na poto pe bati ki te ba jeune hein? Ba ye pe ko lobela ke Kenaya ba lobi Kenaya ko tika te ba papa o ya ngondo liboma aye aboti si mama na bimbo mwana o yo mwana bimi kitoko papa na sabote o kabongwa tiki o kalokola neti vieille chaussette moroboy abua kiyo donc ba papa o ba ki papa na te tangwa ngasa la buzz na ye tangu la kuini na mwana oyo to bana oya chaka na motema donc bana ba bota mi legalement kwa tolo ba ki mama na ba sala mariage civil bana ba zo porter kombo na ye legalement na ba buku na bango tangu ba rejeté e po buzo bele ki mingi mama na bango zo souffrir nde yo yesi ko ba zo ba sala no buzz ngana olo ba boy bon omoni ke na ya akole pa mama na ye mama na za sénégalaise ou quelque chose comme ça kota ba west afrique kuna tamu so ayebi ne pe na makambo le karate tamu so pe lingala mobulu po akole pa mama na ye mama na ye az étrangère tamu so pa ki par pe ba makambo pe ne le karate tamu lo ba pena na lingala ozo mona tamu lo ba penza pena na lingala ba to ba ebi mama na ye na ko chela bino ba emba si bo ki no taka fi o emba si so ki fe moi ça ye wana ye la dame donc tamu ba bana na ye o ba rejeté ye yangoye akikozwa mwana asala buzz mais so asaki mwana congolaise otimba po ebi makambo nyo sezo lika aulba non
Ez le kaka bongo te. Ou soit ba rolé sa yi, ba ope sa yi mbongo bon. Na ebite mama ni na olinga ba pe sa yi mbongo po basala, mwa bacha mwana ne anje. Biso to ba Didi Stone continue musala na yo. Grâce à yo, to yebi siko bana msou ba bomba na ka, ba bimi et tuluku. Grâce à yo, papa na yo moko abimi siki ndumba na yendenga na onyo ko la mama na yo. Ta mama na onda kuma kitoko. Ngo alia o. Alia metis penze bimi sikoyo alia komi na ba vertache ba versage c'est ba versace alia komi ko lata ba versace alia komi manager ya mwana na edo azala deja oyo siko bazwa ki contrat moko ba kenda ki na Côte d'Ivoire babilo mo wa bongo ba kenda ki ko représenter bilamba na biso africain o ba benga viscose ha? Je pense ça. Ba kenda ki kuna mama na bango manager ka loko mona ka mama ba Kim Kardashian yena ka ba 10% ya bana na ye. O sali loko moko ya ye 10%. Donc azo sa azo manager mona ni kitoko. Bazo so ba contrat na bango e bazo continuer musala na bango. Bana mama to ngeka to la kisa. Ba famille bo linga bo détruire. Bazo continuer vi na bango. Ngana ko lubaki. Papa na somo pa ou foko conseiller ye sikoyo. Aja retraite koki. So ke zanon trop tard te. Eke, ako sa la miziki na yena poto. Avan nan nou kimia. So pa ko van nan melodie motema. Avan nan nou kimia alou mwa maramba ba buzz. Ako ma a sauve mwa honneur na yena tan wasuka. Respect na ye. Donc so azo koka miziki te a ye a s'installer na poto. Avan di bazo sa ba miziki na mwa bazo benga bango na ba. Na ba nina minene minene baso ke niko beta. Eko zala bien atika na elo yenge na kulandaka ndeke. Ta mama lia kuyaka kakituku. Mama lia. O ba bomba ka na balkon. O ba kundaka. Libulu abimi. Abandisiko ko sala musala. Abandisiko ko eba realita. Zo banga lisusu te bo vanda bo finga. Mama lia sa zwa konsin. Na ebisa eko tala ka ba sheno ba finga kote. Bani ba destabilize yo. Kutala kabango te beta bango karabiso mo kutu bapanjisa ngo tutala kaba sheni nyo sote. Wana fobo iba on. Ya ngo muna bakate la kabiso ba ye la kabiso po. Batu wazana era musala, ukepe musala, era mopo zongi, era mopo tali makamu. Bo batu msupe ba lala kaba wana rezo sosyo ba nato ngo chipo kwa. Ba msusu baza ba fam marie, ba om marie, bazana bana. Ba msu bazana ba okipasyon ebele na ebele apar rezo sosyo baza suna ba mwa business neta msua landelato musala. Donc voilà. Nge po bomoni mama lia, elle n'a pas que ça à faire. Elle n'a pas que ça à faire, yena didi. Bazana voyage d'affaires. Ba ke kuna kozwa ba million. Biso to tema, kaka to chika, kato finga, kato kotara na mafina. Bango yazo ya kakitoko. Ba créateur de mode. O ya ba, mwana na ye, ba komo lati sa mama. Ba fourrure ya solo solo. Ba versa sa solo solo. Bango na didi ba bosa na nguanzu. Kala nguanzu e kota rate. Biso le tanto olu kaka ba nguanzu. Bango ba lata original po mwana na ye. Aza mega star. Donc biso to ba mino focus na musala. Bo kipe kutu ta gauche e a droite. Mama li ya bravo na sepe na boto komi nango. O komi na bote pe na sepe na nou komo lata kitoko hein. En tout cas, penda, ozo pesa mona nos valeurs. Na sepe sko nongo lo barate. Eh, charisme za la mwa mwa siyo yo. Eh, na sepe sko na charisme, yon ando lo barate wana. Ndo vanda ako buda kaka. Eh, o lo barato kota mambwa batute, o koso la kate. Ya homo ni papa, azana det morala komika Mourinho, apele papa. A komi kaka o Saint James ye moko azo répondre ba o finga me bilu bosi bo boda bo kabona mo balulu ba elo te so ba fingi yo ye mo pa koti ye mo pa baluki susu ake ko emba Saint James aza mwana nanga aza o lomide do mituna na miyano bali ya baibi ko corriger moto na vie bali ya o baibi ko corriger moto na vie do bituna pe miyano nyoso bazo finga nyoso bazo ba aden ye mo ko azo pesa réponse mo pa o soko kwa leki onda kuya Delpino ekomi ya Cindy lobby ya leki a filme ndaku ngasonga musala punda mama me lokwa tulinga katoko tsa mbongo lokwa tulinga katofungula ba kamera to sala nini to fungula ka ba kamera bana mama so tulungwe awa to kokota lisolo ya kafu kafu lisolo ya Jael show to zongeli yango lisusu deuxième partie yena nani yena Fivette Mayamba.
bana mama to yebite ba camarade nyo so jael show ndenge jael show la epoto ba to nyo so rando na epe ba fungoli ba rando tolo belanano alia ebongo to kokota botala bitumba siko ya fivette mayamba na yebike bolingana bino jael show te na chai me bo yo kaka makambo ezobi me eza mambo ba kisi pe robima makambo ki ndoki pe ekobima na kati tala batu lokwa balia alongola mwana ne na distraction alia bango bana mabo kenda kaliboso bande oda biso ba chroniqueur tozaka wana na ba chroniqueur kokotela ka bango oya kokotela kofi oya kokotela ndeke to komi kofinga to finga tala bango bana na bango ka ba level la likolo bana na bango bazo progresser ke mal biso tozaka ka wana biso tozaka na kofinga na ko critiquer na ko lukaka ba famia batu eka bona basala ba aden libale za libala so esimbite simbite bas esimbi na ote na kofia kena e tanda komi kitoko bolingite bolingika age na esiko e bimi tanda kitoko ne bimi me basukisa ka na balkon balkon ngo pesa balkon kitoko o mobali a chio na balkon ye moko a yebi azo sa makambo kitoko tala mobali sima na ye en tout cas Didi bravo grâce à toi to monisko ki ndumba pende ya mopao to moni pena ngondo liboma so makambo ele karate mopao pe un jour to lubika mutakufa kaka un jour pa nga kufa na viboe bana batikala to yeba bango te encore biso ta mwano yo kena ya nga ko yana suka to yebi ete bana lokuta bana ya boye bonge boluba Didi Stone bravo musala kitoko papa yebo kwa bimisi ba preuve nyonso bana nyonso wa bomba yena tata mose kindoki ba bimisi bomba kanse ba osa ya mara mamalamu or kende na leta infidelite na yesu kwe bimi pe yana miso wa batu na puasa er nino botaka bano yu doko mwenye mibana ba kongole baliaka batu na se ya umoni kri o babuaka oza na mbanda mobala kongole yu oza na yazoli yao se lukula mpuku wako fefa oba mongo ba paka ku mpuku wako fefa don mpuku alie ya fuli ba kongo ba benga miba ya kongole ya yoza na heli bala na kacha ndako iye pa zaka na fuwaye mususu watami satu mibale yo kansa oza yo moko ya njoka ndeye pa zaka na fuwaye mususu wa funda abota kape bana moko boye abota abangu yo siko yo kukanza neto za hiyo moko. Me basi msua ba kongolezi, babota mandenge wana balinga kubombana. Baba simo lukwa ba mpuku, ahibike ye premier fama za, ya sabota na ya bombana, mobali pa pesa gelote. Yo pena ndako umu na changimate. Mwana pazo kula kabongo san papa, ya papa yaka na kinchweke, ita msue kuma deza papa kimi na yao bange yume bima. Ya tika leo boko la mwana ne ye moko, azaraka sese. Moko libala neko kufa ndoko mwona ke, mobali ya bota, azalaka na bana, bana, yango mwona mibali ya bakongole mingi, ba mariage mingi ya bakongole. Oko mwono sufa na kata ndako, tamo sozo lota mwasi mwa zo bundisolo kwa femme de nuit. Oko vanda kana ndako, uwa kama utema nwe zo sepilate, njoka ne molimo, po molimo ye baka. Molimo na yo, yebike mwa mbalo uzana ina kata ndako, aza seriote, a mwa mbalo mwa mabea koyelo maladi. Omu waka molimo na yo, eba no sepela na yete. Omu na ba malere komo kota nandaku, bana bazo bela, mbongo izate, nzoka ne mobali wana ngondo liboma. Po mobali ngondo liboma bimana ndoki. Ako bimana mwasa ndumba, ako bimana ndoki, ako bimana mwasa bakisi ya banganga, ako bimana mokili, mwadosko motoki, wana zo sangisa, ako yana wana ndaku na yo. Yango tozo mwona ba jaeli shio siko yo. Rando na mwona fifet mayamba bo simba bo kebi ezanini. Bazulu kaba boto la jaeli shio makambu. Nde jaeli shio azolo ba. To makambu na mwona bo nganga. Bo simba bo kebi makambu yiko bima ya menene menene. Toko ba nanon na fifet. Tango fifet ako loba. Ibongo jaeli shio ako repondre ye. Doto ye bite jaeli shio za ata. Ako mbe sa kwa na poto. O se kama paski waba zomba waba tente. Nous devons faire une affaire rigolo, nous devons faire salité pour la TV, la micro, la caméra. Nous devons faire une affaire pour la fin, nous devons faire une affaire pour la fin, nous devons faire une affaire. Non, il faut fester la ligne. Non, je te fester par rapport à quoi? Pour les bangi nini, ton alengi nini. Moi je vais au capi moi. Jaloux. Non, jaloux par rapport à quoi? C'est pas bon pour avoir zoba.
baba bourrique babi zengi babi va na simamoto à faire égo na simamoto ba bagolas parce que bazo makamfu ko finga faire égo a pesio visa au fin maman ma gosse va faire sio visa au fin maman mi personne ma pesio visa fiko faire mi de ma pesio visa on est tisé bino ba bité que lobby ne peut n'avoir autant pour la lèse ko bino sou ami kala na bon mole na ba tv ma ta ma mine no zole la a sa lioni ma finga ba mérite ngo bo beta yo yo tu ba mi se ba figurant tu ba mi se na simazo so tra lo ba sa mo ata même pas ba monalité so si va parce que na kombo yani. Biki rouge azoya. Biki rouge azo kuta mabele. Biki rouge azo samta. Biso to korja rak. Biso to korja ba fote. Koto bo bebi si so to bongisi. To bo sana bola mouti. Venjo rabeta na boke se combien na kongo? Jeje. Combien? Combien sali panda combien d'années na mizika kongo? Abeta pa jibe jibe zara pe wa majiste. Kito ra mpoto. Asu sara na friti na titi ho. Me ka mouwa mke loko eriti wata na biwa. Asali ke komisyon poto kata bilamba. Kofi yon lom mide. Aban san djou rasa msa komo. Po la granfan ne babi anu mwashiko. Lek nye BBC, pardon. Agina poto yon bousona kofi yon lom mide. Oblese watanabe. Paske batu batin diyo na blese riche watanabe. Me obosan ni babon waman ke na suno lan koutu makamu. Na beba na koutu nan la baron. Paske na kende kou na po kou nan de anu sa bo mengonde kou li kabiso. Et si tu as dit que tu es mort, tu es mort. Là, tu es mort. Là, tu es mort. Là, tu es mort. Là, combo. Finga yo yebana. Ou fingit. Moi, tu es mort. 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 Tu es Est-ce que ça tombe là qu'il est à l'aise? Et bien, quand ça tombe là, la situation est quand même le gars qui a dit que je suis mais on tombe là, il y a un mot de boucaille à Bimanao. Après la boule, il y a un peu de temps. Alors, on va faire une chose. Après la boule, il y a un peu de temps. Et bien, il y a un peu de temps. Il y a un téléphone qui est là. Pas de rambon. À mobilité. Pour ça, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu son habit qu'ils aiment bien donc ils binatent toi tu veux y battre et tant qu'il est battu pour toi bah bite c'est zagini bah go ça la promotion artiste toi bah qui go y a mon libre de scanner non bah quand tu veux finir tu n'as pas toi là c'est ça pour ils aiment tu veux bite y a un truc maintenant que toi y est parce que le quoi tu vois tu n'as bien regardé tu n'as pas toi pour finir on les mise t'as bien encore voyé lire pour finir caca on passe par passeport à musicien bah non on va kangi on fout d'abord bah salon là bah $1,500 là bas bah y a mis qu'on a bah fout bah mon bon côté je te dis et je confirme. Moi, je touche loin. Famille n'a pas été une crazy woman. Ba finga mato, n'a pas été une maman. N'a pas été une n'a pas été tata, n'a pas été n'a yé na yé. N'a pas été moi, n'a papa na yé. N'a pas ki papa na yé awa. Je te gendaki sèdeni. Tata moi, n'a no clochard. N'a bimisi yé. N'a atika moi, n'a kongo il letra tangate. N'a pas été jansi. N'a tché na motalaka. N'a pas été yomo na ma foa la wana na tchébino. Tu vas supporter toi. Tu vas souffrir. Aux yeux de l'Éthiopie, tu vas à Dubaï. Tu vas à la fin de la tala. Tu vas être jalouse de ma fille. Tu vas être jalouse de Sarah Tola. Lele Kominga. Tu me calcules pourquoi. Odien Belanga. Ça se voit à l'œil. Ni Odien Belanga. Si Kakombo Nanga na beau. A toi, les qui ne m'échouent les Ketchou. Le bas les Ketchou, eh. Non, le bas combat, j'ai l'été pas ennemi Nanga. Eh. Bon, Odien Belanga bon. Yo, mon refing à votre macamba salité, ma commande à ma mire. Au finger avant ma cambo salité au moment là que quand la photo na fali au zooma photo autant la photo alati photo quand il a fali alati linette eh je vais sortir linette ou alati linette mais linette on a eu quartier parce que matin mes bimis tu m'as zoomé na photo yo ça ne doit qu'y avoir bon manga pas nganga
yo fo famille nga landelo hein yo sa sorcière hein? Comment nga la kangi photo yo ke zoomer photo bina pas lunette kataki tout de moi tu calcules ba camarade no be se rote ke sopayo ba tu no be se rote ke sopayo ba tu na yo ba ibi sa rote ke sopayo o fina nga nyoso ya mokili o bosana ni na calcula oti na lokuta ba to nyoso vana bango tonga bango comme pas possible ba chela ona si ka bato za na bango ba ibi sa nga vome yo ke ye to so na ba tu tout na téléphone je te eh afinga ba makamba salité tu me calcules pourquoi nga la calcula kayo ngai oké ba mboka na wona nga la calcula poto na ngela li shoki miate yo momo fingi makashi modelo yo finga ka batu yo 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 kote yanga na mambo fina ake poto na fingi tu bien na e poto na mafinga est-ce que tu veux kanibi écoute moi très bien na e poto na mafinga et puis no finga nga na ake to kote yaya sala no video na tongo ndi tunga bula na tatouage à crayon ti na na si le roi pa outi ba si le roi pa ouais na cha no si le ba pa outi nga na linga si le simba nga no ti trop na ti na za bula na lala suki na nga ko sa nga lobita pere ki na nga e lobwa ko sa nga lobi na bayango wa tanga mususu ko sa na benja ngo bui kande ko no kala bui ko le kinga ki to ti kando fina nga matama son mobali moi telemi d'ailleurs jara mi bali o bali nga yo bali ngoti yo mana ba voyou ba yandeni nga ko pala ngi le karate ba yandeni le kana no ti banana bota mana le kati oui ma jara mi bali bali nga ko bo telemi santé yo bi mana ba kuluna ndeti mobali no ya fui d'ici ba kanga 100 fois la prison ki kuluna ya danger ba boma le ki na ye ta bazo boma ba ki operation ya boma ba kuluna ba yo tem sa ba kuluna ba beti mi masas ba boma le ki na ye ba boma ye mo grand kuluna akima na kata camion pain victoire ti na aéroport ba ti na camion pain victoire ba ti akima mo lu bomba chumba chaque afi dessus mobile na nga moko tangi na nga kaza mo yi ba ki ma na pain victoire tu sortes avec des kuluna mi bal mo ba kal nga maki na poka bokeli ya maki ma chérie na deja mobile lo balinga na makasi to bimati nazara folle la télé la bolingo boy, je suis trop douce la bolingo boy. Oh la douce vraiment je parle pas je suis amoureuse ça va jamais bien la linga ka vous comprenez babi bal non là-bas et un ennemi oh tata mi bal non de basse bien la bise basse à somme basse bal qui m'a consolé lundi tata mi bal non là-bas n'est qu'on s'est retrouvé qui son avant il a mis ballon dans son cocotte mon ballon mon bateau qui est allé qu'on a en face après victoire côté ma canne gabama qui a cabelé biso à son biso parce et un demi chaud et voilà j'ai un demi j'ai le moins ça les qui m'a consommé l'ennemi t'as la jarre à mon bal mi bal ino mon bal n'anga colo mon camarade n'anga moi ça les qui m'a consommé l'ennemi et un demi tu m'as non demi mon bal mon baba n'a pas bandé non apprendre l'eau côté au côté ça n'est l'eau quoi cicatrice dans mon tour mon bal mon bateau est allé na yo na yé à part mettre beaucoup de ces locaux c'est comme tout était bon la vision t'es yo ça rend la vision à vie yo étape non sur que tu allais au côté d'un gars qui balle au bal on a vision t'es des bijoux dans la détermination la vision et même sur ma photo photo zoom en tout États-Unis non vous voulez la canne dans la Côte d'Ivoire non vous voulez faire ça fallait moi si il faut dans la soukine n'engenini yo est à nos boulets faut là non agence tongo etani olaksi mokilo ke Dubai malo panga kati mbonga ndaku okangi terrasse aussi ici osana na ba vie wana fola ta chemise ya gibo ko polo mobe makasi jean yo sana batana catch mobe bimi tala saki na nga tala ndaku na nga ona ba vie mobe na tanda ku mobe e oche ba champagne mo mesa saki na nga $30 e batinda nga saki na poto no mono toko ka makanisiti alors le quoi bato ba fou ba tala ra yo ba mona ke ale ki yo sko nga no mona ke nga oyo te nga no bule fola za fali a moi si ta ba vision na yo fo prouver no nga ponga zaki mo kondino nga zaki na pale na futi na ba ba flat yo deja na boko na ba flat waya ka chez moi na pale na kabila ko ba $100 tanda kuna nga ya mke wana ka ya bikoko wana zo futi na $100 ta kabila ko 100 bal na poche na nga deja fimo bisko ya ndumba te ya jomoro fidel azela mbo na YouTube azela ba fan ba pese ya ndumba te ke balala ki balala ki balala fimo ba bongo te fimo alingane ba jenda te fimo balingane te ke kamada pese nga mobali a pese nga subale o fimo ba bongo te o kabolanga na ba kamarade na nga nyoso
Okangam, ma camarade. Une amie, on a commis la poste à koma yo. Donc, dans la peau d'une autre, on a yo kala sang, on a mon ango. Une sorcière. Comment autant a ka kombo na nganga na lobisa ko susu? O finga, fali yaba mama na yo. Ba bêtise ou ba koma na ba mire. Pour toi, c'était bien. Si on a eu qu'on réplique, j'ai la finga ba bêtise. Ou ande na six, c'était yon ma finga no yo kanati. Écoute-moi bien. Au moins, il y a un groupe, il y a un groupe qui est au Zalaka. Il pesé parce qu'il y a un Jaël Chou, maréchal. Tout le monde a un combo. Et là, on a ensemble avec ta force. Ok? Il y a un mérité, on a été posé avec l'autre, on a étoile, on a force. Il y a un vivant dans ma bateau. Yo faut les gars la chaîne à moto pour ça ma cam. Yo faut yo finga sarato la, yo faut finga ex copine, yo faut finga nga pour talama. Ça ba komba bato au salamati. Songa na keli kolono na touché ba musicien. Et puis hormis ça na komi chanteuse na Betty Bor et kangi TikTok. Yo to Betty mbele kete jazz et kanga TikTok ti. On comprend, il y a une vision, il faut que l'accent soit chaque fois sur Maki, à Dubaï. Il faut que l'accent soit vert, au tien à Miranda. Il faut que l'accent soit naïbi au poussa. Je suis un rêve dans la matière Air France. Fali, poupa, musicien, en bon, on a vu au Congo. Tout ça, t'as là, tu es tout le bien dans le Congo. Aponika, nga. Le moins, on a mon coin, t'as là, aponika, ka, oyo, bafinga ki zozo, bafinga ki masu. On a commis masu chez Macron. Benda boule. Yo riche. O kemba na kini. O tamba na moto. O yoko li kopousa, moi na karte. Il faut beaucoup la norme au bali. Nga viola na sota, yaya. Mi bali wandi ma batu te, surtout le bambon, on a vu sa passe. Non, pesa pacha de. Pacha boma. Nga mouna j'ai le show. Donc il faut yo pianga. Non, pesa pacha de ta. Pa pacha va sebi so bo. A souka la mou ingratitude do ta. Désolé ma chérie. Souka mou ko funda. Ko solo mi dena poto a. Okutananga. Là, je te jure au nom de Dieu. Yo, oloba ke kofi alala maman nanga nanga. Eh bien, t'es ton baluwa na poto awa. O se skiza te? Na sengo po se skize te. Po bo reinterpreta ngo ha. Na sengo kuto se skize te. Parce que moi, je peux pas manquer de respect à ta mère, à ta koufa, ou à ton père, à ta koufa, ou à ta grande sœur, ou à Tika Nabino comme responsable. Non, manquer pas ngo respecter. Mais toi, yeba ke, ozana ennemi à vie, c'est moi. Bénédicte Sapinga. Na e biote. Ce qu'on a eu, bon, on est une politesse, na yo. On est naïve, oui, bah, oh. Qu'on fait l'omide? Ah, na ma bien naïve. Ouais. Oui. Na l'omango clair et net. Il a abusé de moi. Et alors? On a droit qu'on manque respect parce que yo, fanda qui na kiti wana. Au fanda qui na kiti émission pour le bakina kosi. Balana maman nanga. Yo! Ce qu'on t'y gagne na poto a, ozana fer nanga. Ozala a ngana yo mon frère ozana ennemi à vie c'est moi Bénédicte parce que tu m'as manqué nga ko touté t'as manqué ma mère le respect oba que ma mère Kofi a baisé ma mère et m'a baisé aussi moi-même toi t'as un ennemi à vie c'est moi t'as compris c'est quoi. J'ai l'air qui a obéi, l'anga, bah, j'ai tamiki, miki, et en a l'obéi, l'obéi, bon, moni, en quoi qu'on réponde. Aïe, bi, que soit meki. To yé, banit. Ta rapon a pese, kanda na fingi, non, et longi poussière, en anna, bodouga, responsable, ne, fi, moi, zoba, zobo, koufeli, moi, anwa, bébé, osa, matanga, te. Kako, wé, la, ba, concert, ki, zengi, non, na, mona, te. Muka, la, ba, makangu, no, akala, au commissaire, mobali, non. Ta, ba, finde, bo, akaba, zoba. Mobali, yo, koma, obote, la, bana. Aka, muka, la, ba, makangu, na, ot. Oye biba vie o bandol la lot. Oye biti se rozo kata su ki mupanzi. Oye tambola na tantina riet ka jingo ye biti. Mobali o lelo komi sa ye. Yon mobali na nga bele. Aka muka la ba mi bali. No, ovanda na ba mi bali bu ero anon na sikse. Mi bali ba oti inda ki osomba biera ki ndo osomba la ba ba shimbok. Don muka la.
yaba mibali no lelo koma oboti soubana. Ba fi mwa ba sans esprit, ba zo, ba zo, ba bangoto, bo, ba kebere. Ba kebere moko boe. Poka ka ba fi yonpe ba na bo mo, ba ba prêtre nan ke tanga ba kombo na ba honte. Er ba prêtre na ba olalo. Ba yara na papa ba na na oti, ba yara na ye ba oti ndaye. Yo sal ka ba emisyon papa ba na na telemi le wana biro mukala. Mais lelo li ko ba kuita ko mo olala o. Li ko ba kuita ko misa e peper. E ba fi. Vanda yomono raisonne boli mon amne bandande ni raisonné non non papa moi na to kutana wapi po linganga avotine na ba mikala no ba ya ko boka ba jeton yomono raisonné bolingo yanga na mobali na kanele lo e bandande ni bandana na debi ponga na ebi debi bien makasi ngana yo na na boduga to ebi debi na commencement alors si la mananga yeb sa ba mikala no botali samando ki koto po awa Hiroshima ya ezika. Nana ona lil kambolo bananga te o répondre ngati. Po muto rotine la Jael ki zanfo te ayebinda ku bien abanda ko yana ba crèche. O moni ko répondre nga akomi yo nga na rof pesa ba to succès te ayom to zan succès mozo crèche bat. So yeba ko zan succès Jael po ni obate la succès noté. So ko yebi ko yana succès bat ba jembe noté ko bwa ke la pe bat ba jetante. So ko zan succès ko loba pe ma mbo bat te. Yo zan succès zo ba ma mbo bat ba ko répondre o komi o silence. Te? Oh. Silence te obanginga. Silence te obanginga po yebi. Po so obanginga te répondre nga jae. Répondre nga ko yana jeton te otanga kombo nga te te. Nga erna on loba boe. Nga on s'adresse pe yana jae li lukoki. Ezante ko on loba na ba jae li moussous. Ya yo lukoki. Moko a kamarade nanga. Nga on s'adresse na yo. Obande ko chaba maya moto. Nande ko seka batunyoso baso ya. Eh, rando vérité moi na page di kier. Batunyoso babande ko yako uloba. Eh, hey, kuna jela bwa kelo jeto. Nande ko seka. Wana ya ba maya moto tumba ki lambate. To ye banit. O jela os fer face nanga. Nani? Nani ni? Kitao. Boye langa o oza jalouse na ye. Oh, Karine, azo anvye via Jael. Karine, ya poto bimarate. Oh, non, bimarake we. Nake ovan nanganda de Jael, ovan dolye ba Thompson nanganda. Depuis na kini banda boye, binge si bo mona nga ta na sheta na olye ataba. Nga Karine. Ah, oki mwa nga obi, non, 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 non. Nge si ba mona nga. Na sheta na olye ataba. Na kini na vanda nanganda te na yon vanda nanganda poto ni. Nalye ma langwa. Ko nga mona ebi osala onte nandaku. Non, vanda nalye nini. Nanganda, na melani, dopeli, linzanza, ya lef, na melangote, c'est pas moi ça. Non, vanda nanganda ni, na sala muziki te, na fia li kelimbate, po bata muziki, nde ba zaraso ba panzi muziki ba ki omela. Bata li kelimbande ba kendo ako samba, mba unabanga li kelimba, ba kendo sa discussion na ba restaurant. Na sala vio, na te suiko, obo, ngibo mo na libanda, libanda nini? Na bimara libanda se na ana randevu na ana eloko, salo eze importa, karboi. O vini jela o mene na poto o ngana mena te o elengi sanga. Nga mtu na yakutu poto na sana mkanda teme na kenda ba Swiss, na kenda ba Hollandi, na ba Ferri, na Kota ba Limande, na Tamboli poto nyo sotina ndeye na Lebi, na Silama, na Vande Libana nga. O ero yo ngana ke osutu kida jela kende ngandalye Thompson, o vi o jela o vivre vi gu, yango Karina oyo ke jalousi gu ya nini kalamin to bandula na ba salon abatu. Ba futile ba ngon hotel suka vendredi, nde ba zana deba bimisi ba ono hotel. Non, bah, fouti, souté. Yé, monde, zana, orchestre, et qui, Londres, qu'au bête, bon, bah, en France. Bon, l'ouka, de yanda, qu'on y place, bah, au ticket, donc, on a place, bah, au ticket, on l'a, n'y, na salon. C'est quoi, jalousie, n'y, non, yo, kélé. Nangam, tu bapé, sans la chambre, n'y, bouloba, n'a bapé, sans la chambre. Nangam, bapé, sans la chambre, n'a la, n'a mbé, tout, n'a moi, n'a. N'a yé, moutou, er, orchestre, et qui, Londres, bah, au ticket, n'a quoi, bah, warrior. Ala, la, n'y, na salon, bah, sautake, n'a pas, ma souba. Jalousie, wana. Tu es Thompson. Oh. Diana pa na Europa e ana mboke kine bloko liete ko le ka Belgique pour votre information. Bana mama vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Na roti la bino video mo bo sepela na ngomingi te po garçon o muto a mafinga maza muto anani muto a makingandi. Makingandi tia zo benga jeli yaka asa sali triangle monde ba ofinga ndeke. Ne ba ko rabese jeli chou puis ba bendie mo pepe. Si ko na opesa bino réponse a jeli chou. Nzoka nende ke abi jeli choko lobelo mote kanga mundu ko mangi babendo mu pepe. Nzoka nde jeli cho lobi ke akomi na level mususu e si kama kinga na banolu kapena ko mapemena ndeke.
ndeka sali enko abeti 14 akomisi ndeke na ndenge nyonso ndeka kipete ba bima kinga ndiki peleke se est-ce que ça solo to yo kanon video obolimbi sanga pobwe ba ke triangle za makasi makinga de sa kota na TikTok a signaler deja ba soldat ba hiwa TikTok a ke susu koto boyo kanenge ba bandidi ako finga Jael Jael hehe kanga ka munoko kima na ko sute kaka na douche ce que to kotala mukando yo za nango so ki nana ngo ba zongi sai pole kisi ta fia sida oyo et bembe no kufa ma kwanza nzoto mobimba yo kimi fivette zo fivette yo kimi fivette zo fivette yo to finga kofi yo o sala ki pra kofi mona na te obina pa kofi mona na te lo kote konike na zo ba salite nde yo o mona ame ata na actualite muno kono zo bango miraka diamba et bangi sakayo Yaya, on a fait que c'est à Paris, à Bédian Bézate, à Chichi des Ali. Bah, si ma édition, mon kébo, c'est 50 euros. Au Koko Somba, yo. N'a pas de biso kak. À Chichi des Ali, on a mis la comprimé, on a mis la katikati, on a mis la. Bah, personne, mon kébo, 25 euros, tiens, on a mis la kapete. N'a pas de biso kak, on a mis la barbe, c'est kuna, on a mis la barbe à pédit. Bouko sa, on a live bien. Et bembe maman na yo. Donc on doit finir kofi. Et bembe maman na okufa ta lelo yo. Yo okufa to tika ta fali poupa. Et pas ça ba ni actualité na. Et bembe no tala kuna bo pembe rata. Fi a poka ya ya zoti asile. Ti a ta peri ke ti a bo mona na te ya. Et cheke ba fiye sa kronike de za yo. Fi a mesana ba kisna ba nganga. Ya ya uzu ya tate ya ya. Babu bunu nombe baza wana temo kota lali yote pwane wa bangati. E pe tata bizu ya pa mwana uzu wa sidati. E nga jinyona za kronike za fali pupa. Kasi babu bunu nombe baza wa papa la mandifu wa pembe baza na. Ya ya nansu tina sana ma sekiti. Fona lo kota ngoma ngoloti. Yo lo kwa mbazu wa kote pwane. Babu yebi kinu ba pwane ki lote petit na bisu wa saka mtu wa kuloba. Me abelaka. Maybe. Mais vous comprendre que si côté on se concerne à il y a Bruxelles aussi là. Il y a Londres pays ici, ceux qui aussi là. Il y a encore ça nous ça n'est pas fali. Ngai na tout nana nkaka. Fali il y a ça nous ça ni nana ketchup. Ah ça nous ça ni. Ah que ko linga atrama ko pa nous ça. Bana ya makosise. Masoko. Tout bon, on va tirer sur la vitrine et nous allons voir. Nata et Nin. Tout le bio. On va tirer sur la chronique et nous sommes Sony. Impoli. Ntumba mon kobe mon la soli. Bola maman a yo. Yo ma magali mon le maman sa camarade na. Nata la na nini. Oye Paris. Kota na na te mette na voie de repos sur ma bilambat. Soit même bien au courant na ba wenza pinière ya nini kula ba bazo même na ba wenze imagine na kamwe motokola manike ozo sala appel na wenze so ki ya nini ya nini na mona ki ya kini kula so sa vite wenza ngwa ya nini na kini ki bo komela ngana ko s'il vous plaît ya na marché à Sarcelles nga jinyo na ke na marché à Sarcelles ya Sarcelles yo pe yo eh nsambe ya ya chacun les accords de France et Zali, va en Europe et Zali. Hein? Oh! Ok, ben là, ça se fait bien, mais on a marché à Sarcelles. Ya, ya! Ils ont marché à Mandibou. Mandibou, ya, ya, on a sa patte numéro 43, na 42. Bate que si Kamoko. Oui, bate, maniki. Oui, bate! Oui, bah, tu es là, ça ne bat pas le monde comme ça. Au contraire, le monde va te dire, les yeux au bois que tu es. Et la main, quoi, ça en a deux fois. Bilamba, tu as dit, voilà, ça une fois, deux fois, mais ça ne se bat pas. Bilamba, il y a Turquie, Bilamba, il y a Chine, il y a Tika, il y a ça. Ils appellent ça, tu es au type pour tout que ça va marcher à Bongo, ça va en publicité. Hé, bébé.
Ça va? La salle à Kamoti. Ma carrefour les allées. Ma yip sécurité. Paris. Boli misi makasi tonga kato laki sake nenge makamu kumindongo. Po ya beta ka level mususu makinga dasa bete li jeli level ya se. Level ya se lo kwa pe jel babi ya za kinza mvwete. Ayebi nda kubye, ayebi mutu na ayebi, ayebi bakalikili banda osala bien. Jel palo bite, ye loko la vi ya kandeke. Makomi te, ngana komi, boyo ka ba repons ya jel, bo simba bo kebi, eza show. E bongo soki bo partaje video, bo like, to silise ya to koti na likamu moko ya kafu kafu basa. Yon la mutu te, na gotome na mem piège te, on est avant, je tombais dans ma piège en salité. Aujourd'hui là, je suis sans camarade, sans mobile, sans famille. Na bundi boy. Et mon famille n'a pas été en train de faire sa famille. Ozo finga. Na kana na olé, na ba jeune, autre sa bonka, ba jeune. Ba bofi, ba Jimmy, bofi bosange, maladie, Jimmy bosange. Mon grand frère chouchou. Ma prince le matador luko ki ma aristoteka ba le commentaire djou luko donc quand na mo ba gêne hein biso na biso kaka ba jese non non mona mais au moins bien que famille e ba yo ba yini yo mais na zo le maté le on a commis poto mobilité sécurité ngamoko bo konza tala tali na bundi ba ngamo na bimlo kwa liyebo. Dernier coup de sifflet, Alba Benzinga. Tu crois vraiment qu'il y a un fou dans le moutoumo au bout? Nga! Nga! Nga mon ami Bundi Star Nga Moko. Nga bimi soka abou, d'aller pas m'arabou. Tu es qui? L'enfant de qui? Tu es l'enfant de Zuma? A mon président? A mon ministre? Peut-être. A mon président, mon ministre? Peut-être. Quand il y avait la ligne à musique? Et là, ma médecin a seul regard, ma médecin on a boire. On va l'inga même pas boire comme on est bien heureux d'aller. Na kilo wam. Na kilo wam. A gros tomber dans la piège, mort plusieurs voitures. Impossible. Avant, je faisais ça. Mais maintenant là. Et futur. Mais c'est triple arena. Les rues de sombre et aux anabangon à Londres. Mais c'est triple arena. Les rues de sombre et aux anabangon à Londres. Mais c'est Wembley. Mais c'est au voir arena. Hi! Fallier. Hi! Fallier. Fallier. Marmado Sala. A obeta sous au voir arena le 8. Hi! Après qu'il bête sous le 16 na Bruxelles, na Belgique. Eh! Hi! Nzambe na re! Fali, il est beau! Hi! Oui, oui, na lobe la moutoumou, il est mignon! Il s'habille bien! Bota linette la tibou, mais qu'il a comme copié papou, hein? Na lingui lette la tala moussapite la cascade. Obi qu'il a. Bon personne ne peut pas les nettes, on a pas où chien au clair le quoi papou na clip à nini. Il y a un match bon moni n'a pas où si les nettes n'a bien non moulin n'a pas pouté papou les nettes ont besoin le quoi au moins la camisouni les mettre mon papa ou ça on a été à pangsa on a ni na javel toni les nettes claires mouton basé exact aux ans au lieu de l'ouvrir des fois mais des fois zaté à sa taille normale ah à sa ma péca soin. Pour ce qui toko. Eh! Lèvres, y a star, peut-être, y a super. Où sont les lèvres, Fali? Où sont les lèvres, Rick Rolls? Où sont les lèvres, DJ Kali? Où sont les lèvres, Ndenge Moko? Ba Rose Mouboué? Y'a un basoka tonga, les lèvres, ton nid, y'a un peu de papou pena. Eh! Mon nom, on a son atteint, mais papou, on a dit, ma salité, y'a mis soin. Ah, t'es pardon, papou pé. Eh! Ce qui moko, on dit, pas poil à ma boko. Eh! Mande fou kitoko, mande fou bouli. Fali. Mande fou moko kaki sa ba la batubaya ka ba konser ba lela ka ma kasi bon. Batubaya sa la ba krizata yomo papou izala.
mi kanga kana kajiko bima na oti. Ah, nanga mutuwa na yeye na konti no me na kumi na konsa na kumolela. Ah, te papute, osama be. Ah, te papute. Eh, mutuomba kito konsa mo na 16 ans. Aso kula mazo ah te papu ah basta la bongo te o kangi da sixe ton dimi kasi o kanga sixe c'est bon o kanga balbom c'est bon tika baninga ta beauté na soin te e valie minu pembe i papu e yo mino ka bosa ona pusuda ni nyon zambirai yo fa da tifis ni nyon Bidou, local il n'a pas mouki bantou bimasika. Fallait monter ma magas, c'est ça la bandinga bongo. Et puis qu'il fallait monter ma magas. Et puis tu vas finir, sous faux chanteur, aïe, royem basson à Kisakata. Au moins, comment y'a basson en co. D'ailleurs, y'a même absolu concert y'a bandan. Au moins, y'a basson en co, alors comment y'a basson en l'olemo. Au moins, t'as trop de magasi. Au moins, ma comment ça se comme na kisakata ki duka na ko il fallait mon tema maka on que fallait payer moi ça mon tema mabe depuis kanga actualité d'internet photo les a partout dans ma miniature na TikTok ma miniature a fali na Facebook miniature a fali na YouTube miniature Eza ndeti bo pena atabaza motema mabe okangi ba rena nyoso yomoko obeti le 25 na Paris la défense aussi ici auquel sous na Wembley na na Ovoire na Londres au tikapé baninga tante auquel sousou na Belgique de 16 té on peut pas être comme ça on peut pas être égoïste comme ça non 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 ta balou quel président tête des à la tête d'Anna Moulin ah, na c'est pas la moitié on peut pas être comme ça oh Fali ah Jonas Baron hein ah la bon moro Eh, posa kaba to bomona ki a te boke mwena ovaena. Otalo bokwa papunde koma. Bomoni poso. Bo muto akata ke suki a botema makazie. Aza la dor sa l'erreur te. Oyebi ke muto akata papu suki. Fali pena mobutu. Ndeba sakomi basaba temoyage basako banga mobutu kara. Fali a mobutu. Do muto akata ke suki a na dor erreur te. Fosa achaka kre. Poso ka meki ka ko bebi sa kouen. Amen. Ka kombo Fali sko. La larme de papou. Et bien, quand c'est ça, va ventir, t'es pas dans un complexe l'autre. Dans numéro 1 d'Afrique, yo c'est ça, va ventir, Reni. Nana linéa a fallu, nana ka a fallu, et puis m'a mis un poto. Pas confirmer, pene que je suis sa fille. La larme. Si, quand m'a mis un poto bon, ça peut signer l'on a yo kate, non, yo kamba moko. Na koma love, moussous, na koma li kolo makrasi, na mi yebi. Et la place on a zako talabaning, zako kwan viango. Les gens parlent de moi aujourd'hui. Tu sais, ça me fait n'habiter. Et mon rêve que c'est moi. Non, mais t'as partout. C'est moi. Là, comme le monopole. C'est grâce à Fali Poupa. Allez, mettez les gens pour monsieur Fali Poupa dit. Mais c'est triple arène. Triple arène. Triple arène. Tu mets les 4 et les 8. Na Londres, le 8 na Londres, na Ovoire, na Wembley, le 8 na Londres, achetez vos billets. Tout ça, on va aller au salaire. Ah, tu sais, plus de 40 000. Tout ça, on va aller au salaire, na Ovoire. Eh, bien, surtout na Londres, na Ovoire, na Wembley. Tout ça, on va aller au salaire, plus de. Et ça, là, plus de 40. Plus de, et ça, là, excédent, y'a nombre, y'a bateau, à cause de la salle. Après, tant, t'as au long, wana. Qu'est-ce qu'on a nino la Belgique le 16 au niveau mon âge le show baninga basaki grâce au monde en a la eu arène baninga basaki grâce au monde en a dans la cima papou au niveau mon anga yaka fallait pour pas avoir un arros c'est pelle sabi sur la chanson qui toko la badance qui toko talanin papa bini et lorsque c'est pas la barrière de zaloka toyo kanaka Duka tu kanga banzimba papu nyo zina mbutu tolinga su papu ye mbate. Tolinga su papu ye mbate. Alakse tu botala ki konser a Beyoncé. Beyoncé abeta konser, abeta konser mo boe. Aho ye mbate, aho cha mikro publik ye ye mba la plas ne. Se sa en artiste. Se sa en artiste. Beyoncé ye mbite. Beyoncé tche mikro. Batu bo ye mba na plas na ye. Pour comprendre, ma bilo falis kwa koumansa na mboka na biso Congo.
Je suis un peu plus de temps. Le public est quand même du début jusqu'à la fin. Katatina san, kata ye, tsongi, tsongi, tsongi bela ye, tsongi bela ye, kote kuna babe ngana ye, fali pupa alokota ye, tsongi, tsongi, tsongi libela ye, tsongi libela ye. Comprends? Na kompa fali pupa bazoluka succès fali obeto na ndule après beto na beauté akobeto na aspect après beto na trophée kataye mbota ba wario en tout cas wario foko kata ex ya la bay kata ex ya la bay. Oh là là, dès ta fin de bon allié, la Bodouga. A Kati Moussouni, Alexis Sanyabi, j'insère toi. Oh. Moi, mon conja, talia poni, kaka, oyo, abenga maki zozo, abenga maki lokolo kilo, lelo ma figa la ge chargé. Poto ngo yango ezakala ngo paradis te bana Kinshasa. Poto ngo yango eza nyongwa misu. Mais bon bête la mité maté pour ngo labino kokoka. Lelo fali pupa tata te mama te mobalité. Fali pupa meminga na yo mona arena. Bobi ke kala la kota ma journaliste te ngana chanteuse. Na eu arena la côte you arena na tanga ngo kala TV Paris la défense. Et na zena Afrique du Sud na uta obota na tala fali pupa beta Bercy. Notas ko bat nakati no ye baten to ka lobinga no za nakati kuna to ka lobinga no za na fali pupa to ka lobinga no za parmi bato fali opesa ba visa ba ya ah mokile mystique mokile natala fali pupa e fali beti na Bercy fali alpha pe omega abeto ngo Bercy abeto ngo Paris la défense non non ta concert non tande ba miche ba lata ba bilamba ba couleur njoka ni nzamba bi tala ka bien lobby pour za na kati kuna muta o memo fali pupa donc le numéro 1 d'Afrique champion d'Afrique number 1 na bango nyoso muta na monopole d'Afrique mobimba muta solo la na ba ni na ba numéro 1 ya mokili muta ke na ka dîner ba président monde. Mais na ndenga za bongo ayebi ke gel show existaka. Oh bomoni likambo monene boye parce qu'il y a plein de gens à minute qui ont sa bêtise non sa lingi et sa na vie et sa internet et collé falité. Mais aujourd'hui nous allons contrôler pas Messi Arena mais cette triple arena à Obeta au voit arena le 8 décembre dans Londres. Donc, Warion Nios, l'église, il y a un papa qui a rendu pasteur. Si on somba qui bien au péché, somba bien, il y a un ton de sous au voir wana. Parce que tu as un papa moko, mais c'est triple arena. Donc, somba bien au ton de ça, au voir arena, focus au voir arena. Bon, partagez, bababani, au ba fiche na biso. Bon, partagez message à papa. Que le 8, tu as un arena, au voir arena, à Londres. Partagez affiche. Au moins, il y a affiche à papa, il y a au voir arena, partagez. Au moins, il y a fiche à papou partout, partagez bêta li solo partout. L'oba ke biso to robeta ovo arena na Londres. Tu vois? Et puis le 16, toi na Bruxelles. Donc, toi na espace à un mois pour quoi bêti 3 arena. Bon, la vidéo bien, j'ai la zolo ba ou kata ex. À la baye. Donc, alouvika. Alouvika, vi da koba ex na e. Eh.
Donc, il y a un camarade, il y a un ex-camarade. J'ai le mon nom. Mais le modèle est le meilleur. Au lobby qui va péquer na boss na yo oya bana mama est-ce que na makambo nanya linga djembe la muninga makinga ndi mutalinga djembe la Jael tondenge nini po makinga ndi pe balobi ye moto na succès Jael pa lobby ke makinga nda luka ke pa ya ndeke asala nyonso ko mapembe na ndeke a nyonga afinga nikie asala boye abisi ko babi makinga nda olala te azu palpitation azo nyonga mobali akeyi Jael pa komi pemena ndeke aobenga za alarme de papou bana mama nani Jael na makinga di nani azana succès avou les claviers